togodera on kumbuya tata ya mwana pe mulimu musanti tata nzambe nkulu so kupasi mokimba mulimu musanti tozo sibotonde paina yo pamate yo kumbisi so mukolo mneno yo ya yenga mukolo yo pe makina musana miso sana kina mokili oyo mokili mobimba esika ba baebio baebi kombo na yo bako sana na kapona kokunyisa yo na maemaso yo sare miso poso mokimba mingi badarabi pe na posa kokoma na esika okasi bakangami na bandako na ntina bamaladi ya ndenge na ndenge bamusuu na bahopito bamisusu na bitumba bamusuu na bisika ndenge na ndenge mosusu azali tobele yo tata nzambe nkolo iso papa simon kimba lelo tozali le 2 octobre lobi eokoma biso mokolo oyo papa simon kimba motwaki kondamnation ya mort oyo basizaki yo papa na mabe nini yo osalaki natina prayon ndimaki komema mokumba na biso bato mwindu kolongola biso na boumbu komolakisa na mokili ete biso mpe toza esalami na yo tata yango wana yo ozalaki kondane papa tika ete biso tozala bapremier bénéficiaire na pasi oyo omonaki babetaki ofimbu okoti 30 ans na prison na ntina mosusu te na ntina na biso kasi papa mokili yango oyo omonelaki pasi bayebi yo te tala bitumba nzala pasi pasi papa soki totali bamosusu akoyebisa asali mikolo mitano azwi ate eloko akolia te papa meme basoso bandeke oyo bayebi kokona te kasi batanga biloko akolia te mpongo biso bekene na yo papa kanisela biso kotangela biso motema te teatre bana na biso bapesi papa ya solo ezali une façon ya koreveye biso kolamusa biso na pongi oyo toza nango toyebi ete papa bino kobomisaki makambo nyonso limbisa biso na mabe oyo tokosala mokolo na mokolo pamba te papa ntango toyokani te likambo moko ya malongo ekosalama te maloba na bino koleka te bino bonzambe biso bato makasi ya molimo makasi ya mosuni tosengi papa tala mboka na biso topesi yango epai na yo oyo nyonso moyinisata na bongisi na ntina ya mboko papa esalama te oyo ezali mboka na yo mutu mosusu akoki kozala mokonzi na mboko te papa oyo akodeside obele yo tata nzambe yango wana papa tika ete okumisama ndenge mopembo na biso tosalaki na angola okendeki na biso na kimia ozongi na biso na kimia okumisama mopembo osalaki na papa ama na états-unis okendeki na ye mpe na kimia ozongi na ye na kimia papa toloba nini mwa moke okokopesa bana na yo ebima na monoko na biso kasi oyo te epai na yo na kombo ya tata ya mwana na mosango kosenga ya mwana amen kimbangiso ye kimbangiso ye kimbangiso ye ndenge mwana biso atangeli biso na mokanda ya tata nzambe biso nyonso tolali papa simon kanyongo aye mpe kotia mwasi ete na likambo wana mpe na kosukisa bana na biso ba junior ya zeteki baye vraiment kobeta sete mpe lisusu kopesa biso batata ba responsabilité na biso botala kaka mokili yango ndenge elingani ngai na yo tokoki kozala bapaya te pamba te batata bayebisaki biso tala mokolo koya makambo ekosalama boye mpasi ekoya
nzala ikokota papa mfuma lolo alo bagina bisoto alo bagina bisote toyo kati yango ha lakini banseke ni nyoko yo na tamu wana bazali tobosoma moso itali nini ya mikoloko yali nyoko yo kuzala tamu makasi kona kaka toza bana tozangi kotosi yango wana lelo biso tokendeki na Angola ndenge torobaki ezalaki prevu tokende ngai papa Simon na papa biso misato kasi au même moment papa Arma azwaki permutation oyo ya États-Unis ya Angleterre ya Londres ya Allemagne na ya France ya mwana tomonaki tokendekaka na papa Simon na boso ezalaki facilité ntango baseki topesa bapasseport po tozwa viza kuna na ambassade bato ya 3 baza kuna soki misato soki mine plaso nyonso passeport akota bango tozwi ya topesi ke umelite balobe papa baviza na bino ebini wana ezalaka etape ya kozwa kozwi viza na baambasade mosusu bakomanda baviza na bango kozwa viza elaksite kokoti na mboka wana donc aza na droi meme na frontiere baboyi nayo bazongisa yo to bon tozwi viza sikuetikali tokomana na ngwana papa polabi lokola avion oyo ya Kinshasa elobaka baminui koya na kuna liboso na boyi boya kokoma lera mabe na Angola bokatisaka bozwa avion ya Brazzaville pamba te bango avion na bango elobaka na 19h comme Brazzaville Luanda to Kinshasa Luanda eza 1h de vol sobolongwe 19h 20h toza na ngwana ya solo ngai papa Simon na mwana na biso papa na ngwana basindaki ayaka biso tokatisaki awa na bamidi tokomi na Brazzaville tovandi tozeli tozeli ti paske avion wana eutaka Luanda Brazzaville eke na Bangi na RCA ezongi Brazzaville ndeke ilwana donc ezwaki retard avion ekoma na ba21h babengi biso tokei na aéroport kasi likama oyo tomonaki na aéroport ntango tokomi na Brazzaville tosisi baformalité bakotisi biso tokende sikoko tozwa avion mwana na biso papa na wana papa tala mbuta moko ya twa ye wana bumbani na molili wana dabiai awo epandi mabe aya kotala soki ya solo biso wapi yeyewa biso mpe na papa Simon tokotala kapa ya bandokosala kotala andona eloko ta kotala na bango awa mpe bayebe batiamo mbuta wana na yebie bie nga mutu nasalisaki na makambo ebele a makoloanakomoe totali ye biso mpe tokotalaka pai ya bomba na molili wa mutu batakimisaki mutu tokenda papa Simon na mwana biso toke tomati na avion sans problème même pas 15 minutes tolongwe wana tokei ti na Angola tolobi bon awa toyebi ti soki maoya tokota kasi ntango tokomi na Angola na Luanda bayekozwa biso tomonaka bamikundi nyonso bato nyonso batie biso na bus moko spécial tozalaki ngai papa Simon papa Noel na ambassadeur ya Angola na Brazzaville donc wazala ambassadeur ya Angola na Congo Brazza biso mine na responsable ya bus wana tokei
Angola vive. Viva! Donc, tu coma, par exemple, tu relaxes dans le moussa. Pas ma tête, non, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, Banda, tu coma qui, samedi, c'est-à-dire samedi, le 10 septembre. Tu le mois pour le 16, mon coloré à lundi. Le 26, pardon, tu sali 16 jours. Papa Simon, alors, aucune fois, tu l'as là-bas, 1h ou 2h du matin. Tu l'as là-bas, 4h, 5h, 6h. 4h, 5h, 6h, pendant 16 jours. Donc, tu l'as là, tu l'as là, tu l'as là, tu l'as là. Parce que là, tu l'as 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 là, Batu baleli, batu bauti soyo barubi fotomora papa. Bauti kabinda, bauti wambo, bauti lubangu, bauti ba province bele. Baya kotala papa. Place zate donc, na binga mugo. Tokozana ndenge ni na centenaire. Parce que baya ki kaka wana, bayo kana di chaque province. On a voyagé au Pessa, papa Mbote, Batinda qui est une délégation, Bamsou Baye 10, Bamsou 20. Mes paroles, c'est ton dit. Bon, on a centenaire, on a dit, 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 Boyokani, batatara ba mama, tango to dana boyokani te, to bozana e loko mokote. E makamingi ya mabe, e ute naka. Yangwana awa peto kwa kodezelope makasite. Boyokani zate. Kinshasa makamunyoso ya songi songi, ya mabe, e utaka. Nakosi? Yes. Bobo linga solo te. Nakosi? Yes. Ce qui a été mis en preuve, c'est que je ne suis pas en train de faire ça. Si je suis en train de faire ça, je suis en train de faire ça. Et donc, on est différent. Si je suis en train de discuter avec le monde angolais, je suis en train de faire ça. Mais tout le monde a volonté. Maman est en train de faire ça. Elle est en train de faire ça. Elle est en train de faire ça. Mama wana na pasi na ina nzete auti musika kwa wina kso aningi kaka haya kupesa papa hata muna nyamai kombo na epe eko mama seke nunso pa kapabe de fer awa tuzata kata mnusu na makapa mikini ya mkama uye kutia kso musika na tata nzambe Banote, tout ça na makasi. Toko kende na centenaire ya papa Fumano. Eh, bato mokili bani ko défense du sol. Bato bango bango soute ko loba ko sala ba témoignage na komba papa. Bongo yo bato bo yo bate. Bongo yo papa ba ke ba ni na ma ba ba na. Na pa ni toko lala na. Tola mga batata na mama mama na Francis. Bato alipano mamiko defense. Sebi so. Kuto mnene ya papa mama awa mfili. Etumisa ginga ginga. Kwa ni achia ginga. Kwa papa ni bale. Kasi na ina bengi ya ni boso. Kwa habite papa. Oyo netika ni kase na tuso tolige. Oya kutila tuso pe papa mama. Batata na mama mama. Centenaire, tu es bien en tête. La bande d'espace, on est pour côté. Impossible. Papa Simon, la bande pour vous témoigner. Impossible, tu peux voir ma patinance. Parce que même Angola, pas ma baye, pas pour Kawana. Tout ça, tu as un terrain vide, nous sommes même tu es dans le terrain. La bande, on est en train de se faire. Le corps a confiance dans la bande 26. Na bandi
peut-être un peu mon bête à l'époque, mais ce n'est pas possible, soit c'est un stade, ou n'en débat pas encore. Parce que le stade, on est amené. Mais ce cas par rapport à ce que nous avons fait, c'est le cas. Sensibilisation, mobilisation, les amis. Bon, il y a des gens qui sont en Japon. Donc, 26 Nangola, nous sommes dans la paroisse Nyons. Batoua 3, Tango Tokomi, Batangi na paroisse Moko, Boyoka de Zaki, Batabouane, Batomi na 4 paroisses. 4. Dans mon nom, c'est Batoua 3, mais Batangi Tokomi, Siga Mongole. Mukondo bate biso to lingi ete ya o ba lingi ba te na eba su ba te sa la paroisse na ba mpota est-ce que papa ti gana son de mama o pe ba bo yo yo ba te sa la paroisse na ba ka s'il vous plaît ya mwana biso to lingi te biso to kota na buso ba wana ba to ba koyi na biso ba masengi na makama mabe pardon ba tatara mama Toko ya na piège wana te pamba te mutambo kozala kabongo oyo nonso bilobela mpona kuluka kokabola po tokoma na esika wana me mpona nini ate biso tolingi po biso toyokela nga papa simo me wana papa simo mpe mza nome omoni nzambe akoti confusion mpona kokende kofunda papa paul lokolo nyonso siko bando nofunda representant po papa simo anome mutuana na nani mutuanya ni tande ni bino bonome mutuana tende na munduki na nda kwa nzambe ba ni kwa kufunga ba biso batiki biso na akinya ba muso ba za ba ni za bino bo kwa ta 6 ba pesi paroisse mobimba finition 6 mois libanda libomba po ba ni kwa sa makamu 6 mois sanda mutoka basambe la soute abimisi ba oli banda ngoma po bamba ni ko sanga na te mais entre temps il y a ba paroisse misa na mizale ba yo kana na te ba sa ka jamais kamo pasteur wa ziba na ya ke na e o ya zui mais so il fait dedans en kamba wa piembo wa piembo wa piembo ba ke ne po ba za ici kamo ko jamais o passe mon cœur ba lingai na yo ke la kae tenga na yo ke la ka papa bena musu tenga na yo ke la ka maître mbu ota patata na ba mama biango na ne ezala ke se mon abiso pa mater ba pese so confiance e nkolo to goya to yambi parmi bato oyo bayaki ya bapone te baluka tosangana esalaki bakonzi ya angola mpasi ndenge lingombo balingaka mingi bayebaki bapapa bamona ndenge tokabwanaki mokonzi ya mboka na bamangomba ya angola batindaki delegation ya bato bayaka na bandi tosi tosala bino rapport wana na balobele papa sala alobelango ngai papa alphonse papa christophe tolobakangwa batata wana ne bayaki batindaki bango na mokonzi ya mboka baya baluka bafandisa bakoko nyonso asimoki bango esika moko bakomi c'était tout à fait normal bazwi bango na ambasadere awa amemi bango na nkamba bakomi na nkamba basalaka mikolo misato basodoli na papa simo malamu vraiment abi en tout cas papa simo alobinga naza nana likama te na baleki na ngai susi na ngaka soko lingi toyokaa na bango yebisa bango nalingi su te balongola batitre na bango wa chef spirituel adjoint soki balingi baza su ba chef spirituel adjoint te dakora lokoi so makami balebisa ke soki ka boyokani bengana na kozwa mutuka na koya na kinshasa boluka esika moto ovanda tosolola na bandeko le batata mo balongwe na nkamba baye ti na ngombe tokutanaka na ngombe tovandi tata wana azalaki mokonzi ya delegation
aí me sinto um pouco na boca, mas assim disso, dengueca, na última camba, na engenharia para a educação, na papai se não para matéria, então vamos fazer de novo. Se quando a engenharia não na primeira bande com aí, tô solo ali na emingi, e susi na exaliga, bom de matar coisa da susu, bastante espiritual da sua mãe. Só que a pessoa do meu só que cada um a partir de papo muito a daí fumando uma no bitite na lá de fumando um hotel de boca de sala de colo como disso todo mundo cada um a partir de tal um lugar como turbito da da colo só papo se não acende bem aí ele vai na balé que não mandi não só na pamba de por na casa de novo só na pomba tô limina só para condição não só a peça as vi telefone alô bem cara subi na lobby bongo agora papai está na rua, agora já não vai voltar. A tua mãe, do dia que papai está, eu me dou conta que não vou habitar. Ganha ele de quando ganha, mas agora já tem. Subi papai está na rua, por aí vamos voltar, vamos bailar. Na bolinha agora vamos fazer isso, batizar vamos na bolinha. Só vou lobby bongo, vamos na rua, isso batou o caminho, ela parou papai está, papai disse não me na lobby cá. Tata ona o telefone. Alô, oui, papa Simon. Bon, Nazalia na bande kononi oso na bombe na ndako papa na bino. Tuyoka ni na bango ba condition nyoso yo pesi bango bandimi. Balobe ki chef spirituel a tué bazana posa na ngote, bazaka na posa ngomba ezo na mo. Nyoso papa Simon, d'accord, bi bon si bon ya. Ote ba ko bomsa na ba mituka. Ah. Bon, maintenant, tous les années, nous, tout à l'heure, peut-être, tout à l'heure, il n'y a pas comme ça. Ce bon papa m'a servi par moi, ma secret, tout va lui dire à ma mini. Tout ça va encore. A bien, il est sous. Ce bon papa s'est monté, protocole d'avion. Oui. Papa Simon a dans un petit peu. Le man est chef de délégation pour le Angola à Paris. Ça va bien après. Tout le monde est attendu à l'aussi. Bien après, par le bien, l'air de l'équipe, nous tout cas, nous avons mis à la tête l'lobby. L'lobby de Togoya Togo. Abi papa não o pai não te bagunça não é então abi bom toco tana de susu a o pai mas ele só pelo daqui na mocotote na santa da queite me ana bombeza na o irmão e a tata o corpo zarapawa e tana o papa se mo afanda aqui a o papa se mo afanda aqui a o ana nosso tu afanda ele vai afanda na mocotona bom abi bom lobi toco ia puta na suti to limite lobi e logo como a mangueza ali a mãe. Donc, tant que je suis au Boya, je suis au Victor Moratti, la machine spirituelle, la fête au Boya, on sait la raison, on ne dit pas Boya. Surtout, ton limite, nous sommes au Seigneur, pour la Kimia, nous sommes au Fès. L'eau est la vie pour la rosa, on pousse, tu es au Kémis, tu es au Tanis, tu es au Kémis, tu es au Kémis, tu es au Kémis, tu es au Kémis, tu es au. Alors oui, nous sommes là, papa. Ah, vous êtes. Ah oui, papa, c'est mon bâle pour nous, parce qu'on est mon bâle qui est mon tout cas. Ah oui, ah. Avant le bosso, bon, nous sommes là, nous voyageons, nous sommes là, nous sommes là. Nous sommes là, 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 maman, papa. Tu es là, qui est pour toi, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là. Ote sana na faya za ngola so na muti ya ngola na ye tumone tata wana mzote mpapa yo pesa nga parolo nere na yo kwenye wana kichasi sikuwe kumusu na kwa ngola apia tuka ndile wana kaka lokali yo kumisi na kaka faya za ngola so kina kena na ngola na ngola zonga bongo na ye kufana kwa mwana. Kupesi ye kana na kati telefona. Lika mwona mwona. Papa Simon za mkunzi mwene ya lingua kwa hoyo. Ape
apesi na parole d'honneur to zape na bato mongumba musu me to solo na e bien ta to solo na to solo na so bale me na to mole na kokene na yo makamo to solo la pieza su de me wana to papa sino lo va a decir yo mo ke pa ma sa ni o yo ba ko ma na e por su bo solo na makamo ya makamo su da su to ko
Tuki mawana wala na papas mo to mo nyuana di so ki ba di so ku fa ki ampe. Mo na na sa ni aza in mo sens. Ma zui ba di pe di a pu. Pona yona ngai to boy ko yokana. Di ka bo ka na mi sika wa. Ni kolonos. Réconciliation. Et pour moi, je suis tous les premiers bénéficiaires. Et les gens, ils sont tous les côtés à Bisson. L'identité n'a pas de magistre. Bolingo, Mibé, Commissaire. Bolingo, Esalité. Il y a un magistre qui est dans nos côtés. Il y a un magistre qui est dans nos côtés. Mi venga mi kimbalis to ke profunda de kuna kimbalis. Panda ke to yemi, diso pa kimbalis de to funda na kate. So ki kura mi kanawa koke yi, to mkuta yi mwansale na zave a mwansi a kasi. Nge isha biso mwoku ba papa, ba koke nene profunda na suha. Nza ba kose de nata. Makamu ezali na makolo na yo. Toyokana bapapa na bamama ne pata ntango ezali tokota maboneli makasi pamba te tofere echec na maimanso ozaka na monisi. Nzambe asalisa biso papa Simon ata na intere general ata na intere ya bandimi. Tous à la mémoire, c'est que tout le monde a été dit. Batouali Bama va commencer à faire ça. Côté à Bisson. Nous avons des amis qui sont côté. Tata, on a insisté à le bien. Heureusement, je ne vais pas tata à Bisson. Ceux qui ne veulent pas tata à Bisson, des lingots par Bisson, pour le micro, les assauts qui ne mais heureusement, tout le monde va tata à Bisson. Voilà, ça fait le bruit de ton. Tu peux me dire, Pour un centenaire à papa, car voilà, tu peux couper de la tour au tombé. Mais nous, on est en dehors de ça, tout ça. Car tu sais que faire un animal dans la réalisation. Pour la ligne, il y a une angaïté. Donc, il tourne à la paix, il y a une paix seule. Il y a tout le monde qui est sorti de l'Angola. Parce qu'il y a une paix seule. Tant qu'on va vous mettre ça, papa Boya, tu vois, il y a un Boya. Tu as déjà un bâtiment, tu vois, il y a deux étages, ma chambre. Deuxième niveau, il y a un mot. Il y a un mot qui a été fait pour nous. Il y a un mot qui a été fait pour nous. Il y a un mot qui a été fait pour nous. Il y a un le vrai kimbaniste a interpellé. Parce que nous sommes tous là, nous sommes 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 là, papa sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, ma gente non è ancora con Sanella. Sarebbe poco di.
C'est amplement suffisant que vous avez une condition sur le pour vous faire ça. Et dans mon cas, l'étiquette, chef spirituel, il y a un peu de temps dans la colonne. Ce qui n'a jamais fait, jamais. Tout le monde, quand les gens ont la mission, et mon gars, tout ça, c'est tout comme un gamme facilement. Depuis combien d'années tout ça en crise, tout le monde a même beaucoup en crise. Même dans le matin, on a évité. Quand on a déjà, on a déjà passé. Il faut remplir tout un document. Et puis, une fois que j'ai travaillé, après le moment, je ne pas sinon pas dans les biseaux de commande. Je vais tomber, je vais tomber. Je vais tomber. Mais toi, tu es porté par la caméra, tu sais pas. Je vais tomber sur la caméra, je vais tomber. Je vais tomber sur la caméra, pas ses amis. Tu vois, Vous êtes à l'issue.
tosa como tamo tosa esse campo de passa casa aí me deu o passe mão porque papai já para lá que não é na sala da festa não para lá que não é esse passe sube na cara mal do mamã que tamo o sanani nioso como se da pisou como na minha cabeça mas se quando tosa passa na cara todo mundo mal o papai tá na mamã passe ele marca se for na tina de campo lá na rua que message moko ambona kele toke na ngola mwana na biso moko akomelila na imbide so di mwana 26 so di mwana ya toa na komai makakombo interpele kai alobi papa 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 eske papa pasio moko mwana moko moko mwana te papa pasio moko mwana moko moko mwana te Ufa, nene, komi papa. Bokende na bobi, togo tana ndenge bana na bino bako ufa. Papa, pardon. Boko yoko zara makasi, te boko dara kana yaya na bino kuso pasi na nato zina. E zani ya ipasi. Na togo zara ndenge nini. Bacchina na suwa kamarazi na ndenja basura. Tutti i documenti una mamma lo sarà te yango ba cosa la bici tutti da pompo una tutti da para ciò che andrei in una oyi tutto leggero tutto non ha visto molto che non so non ho sentito la parola mai la bipa tanto non lo parla più no la bipa papà Oto sala bateto saba kote na kabiso boso so na biminde gwa ayaki ubena kindoki papa tuwa bimisi esipa mwana ni pole doka ayaki asana papa sipo mabe na lobi papa adyo no gabe tata na kaya fata na yoro ya ume makamu so kita sari nga makamu na nyo mana kwa upa kumele sana ah papa nana kase ni kanisa manamu toke butu butu toko miti Je suis un peu plus de temps. De toi, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de Io non ho papà, non ho cinque anni, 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 non Na gombe baketeke. Nkomo na madamu na bisope. Bato twa o ba mibomba ba tata. Ya mama kwa mama ba ndo ya mama. Apo kwa kwana kuno na mambo to ba tebele. Na gombe ba tebele me au moins. Ata ba na mambo ba jamba to sala ba ni mama. Na hapa na de lo baba twa na ba tebe ko ko sa ba pesa ba temwanya sa kuta. Ndomba sala muzala kwa mama kwa kopa na biso jamba to ko sala ba ni ya kapo mabe. Para mim, não sou para você, para mim, não sou para você, tudo é suave. Para passar na bolha, na bomba, na bolha, para nós, na tinaria. Por na quimia, para trazer a sua vai, para dar para não violar, para salar-se para não violar, bicho que dá para não violar. Mugulo é da praia que malista é. O assento Mugulo é da que malista é. Então, para que malista é a cama, para mona, para bicho, na lobiano. Papa na mira mona d'accord zela na kepeto solo li a pesinga nyoso ra ina mpoza
Ota? Posa na bino. Topika to topika te. Topika. To sangana te. To sangana. Boliki paso ye sala kaka. Sente salu na ronda. Namuna patolone. Bami kunja lenge na lenge pati pati. Oh, asana na kresa. Kapena njia wapena na kibi imbana ngoro peni na pape nirvamo. Bino nyos. To sepe la pe. Oyo basana kapai boy. Oyo basana kapai boy. Soli kamozari mutu msua ye. Dimi dola. Mi mwere kichana msisa. Pona lini te. Tuta pena na mwana maye. Bino na bakuru nyo kumabali. Mi pona lini. Asongi soli. Keba. Pona mutu atuwa. Mutu atuwa. Mutu atuwa. Keba. Papa mvila zwa di musara mwa kebo funda ya na patrona. Babi mutu ozui aza muta 26. Bata 26 bani nara letate. Papa mvila zwa hali misara suwi na nade. Ngana goma kama nade. Mutu ali nara letate. Mutu atua asala katuna akebo funda ya. Kakata na mutu na mune za wakoto sepai na lema kamioto senga na kosala. Ah, kakata na mama. Io kimbangista, lo venga mi per, sono kimbangista te ko. Parce que un vrai kimbangista ye ma kana bisale ni na ina ya kite na ye ko ta. Parce que ta mama lo vi mingi, lo vi, lo ko le dam ko na so munene. Nzamba ko pesa to da mo ma, romo, sensis, bo sa di sa biso na bo moko. Ko ete ma kana bo bele ka, so di bo ete na so pas. Bo ta ka. Bisika ko ke. Mukolo mungo te doyo ka tso tsa di bonne le ya mabepo na kopasi. Jamai to ko accepte pete. Ya ba ka yo kopasi li kaka. E pa pa pino pa sa la pino ko pino te pa pa. I foto la ksa ya so. So yo so pe tsa di le ko na to ko e ka na ntambo wa. I fo ko se ne sa. Ko sa sa di so pa ta ta na ma ma pa. Ko sa sa di so. Bo ka ko na di so te ka so sa sa di so. Fekwe ya sandene ya papa mwadongo, tolobaki ya papa kudutu tosani, bebe ya mnyoso tosuaki, na poli tosaraki ya papa mwambanda, toyeko korize makamsu. E ya papa mwadongo, e zana vroma fechi moko ya kasu kasu. Na, oyo etikari, kukutana lobi, tamo kei musika, mabondeli, bandemona vino ya mwola, batindeli vino mbote, barobiso vino bolembi viso, lo quella bolina la mi sono detto che non sono bar non sono la pasta non sono ancora mamma che non sono la quasi la mamma di Gina proprio papà è stato mamma papà di papà è morto la sua che non sono ancora e poi la sua che non sono ancora papà le era papà di papà di Gina proprio papà di Gina proprio la mamma di Gina proprio biso to bolinga kabino mingi to kolinga kabino kone dafu to bane ko dala progra boto sala nan to senga nzela to ke nan na faki na burundi to ke dega na mutu kati na burundi to beti na faki a moni na biso to zobi to to ka Oko senga na biso ko ba be biso to bimisa na biso mo bulute. Bana banduenga. Versi soye. Versi soye. Versi soye. Oye, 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 bana banduenga. Wa mwona lelo, mersi mingi. Tatanza mwepolo iso kupasi mwonga waka na sila tsoro zuni mwona lelo, vrama. Epesa tso matera na reflection. Maluba ya batatara tsomi sa tutoko sa ate, kolo yungu kare kusa. Kolo yungu mani kumba mwene tozana mo,
On combat tata, moi, Molly Mossad.